Kiu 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 ndunda bandeko. Bomoni ndundo. Bomoni biteku teku o baloni yango awa. Oyebi biso ba Congo ba quinoise. Biso ba quinoise tolinka mamba ko loba. Tolinka mamba ko lata, tolinka mamba ba rando. Arando na ki mikolo rando eza ya kingandi na kingandi. Biso ba quinoise ba Congolais o to uti na Kinshasa. Bandeko. Ba Congolais ba uti na este o baloba Kiswahili. Njoka nde basala bilanga awa. Bandeko. Bandeko na biso ya este ba Swahili o ba uti kota masasi calculé tata o ba ya a. Njoka nde basala bilanga a bandeko. Ndundo baloni yango awa. Donc il y a un espace moko eza liboso nanga awa. Chaque été njoka bakenda kolona. Batu bakenda kolona bandeko. Mama nanga moto sambela na église moko yepa kende kolona bandeko. Akende kolona aloni ndunda solo. Ndundo babengo nini bilolo. Aloni bilolo bandeko ndunda biteku ko bomo na o. Baloni yango awa. Me biso ba Congolais Kinshasa to aka ria eya oye koya eya nana boyanga na ndenge ni. Babisika boyo komona quinoise ake kongunja mkonga ke kolona. Metala baninga. Ba Swahili. Batatoka kule ankupika masasi. Taba ninga. Atalite o na Canada. Canada oye. Etebe ake kolona. Boyebi ndundo nde eza so na tokisi yango na tiango na bachase. Na kochi yango na ziploc. Na obimisa combien de bouli ya ndunda. So oke na boutique africaine oke osomba ndunda. Na boutique africaine mwata mwa bouli ya $7. Meka nde eza ka buso na tokisi yango bandeko na tie na ziploc. Na obimisa combien de boules. Congolais. Les quinois et les quinoises. Combien de boules ya ndunda nga na obimisa? Taba ninga nde bazolona bandeko na kamwe. Ngabi ape balonaka. Balonaka. Ape balonaka mais so na hiver faut ko s'enregistrer pour ba bombelo moi hectare na yo. Ba bombelo hectare na yo so na ba graine na yo oke kolona. Ba msu baloni babilo msu ngabi non. Faut kolona ndeti babiloko biso ba Congolais to liaka awezate ndeti bandunda ba matembele ba ngai na moni baloni na babilolo ba msu batie ba tomate na bandembi na baningabi tomate eza nango na Walmart tomate ya nini ndembi ya nini ndembi ya na Walmart musu ake olona na nini fruit Halloween nete so babenga ngoni fruit wana o Halloween wana o batiaka soki jour Halloween wana ake kolona ngabi yo loni lifu yo nini te biso bango ba Swahili baliaka makasa wana makasa fruit ya Halloween wana baliaka ngo ngabi ya bon bande kwa nkona na mbisi ya kokauka na zona mbisi ya kokauka encore na zele na mbisi okako ezaki chasser au plein na lie encore na mbisi masimba nzumbukila manzumba nzumbikila bongo tona bandoko lia nga siko ndunda na ngai na lingana ngate o bomela ngo nzoto nga ndunda na wana oyo ndunda tombola wana nga lamba ngo bongo et puis ndunda na ngai na linga ngo bacha Thomson te nga ndunda na nga na linga bacha kambisa kokauka nga linga ndunda bongo uchembisa kokauka ndunda mai obwaki ka mwa matanga ya mafuta mbila belete nga ndunda na huile te mafuta mbila mwa ata lutu moko kaka ya mafuta mbila uchesko mbisa kokauka ofini pilipili uche mwa tomate mbuma mukie mwa litungulu ofini sko pilipili oliongo sko ya moto na fufu apete Seigneur nzamba pambola mama openza apambola mama wazongisa ya ebela pese su makasi été prochain su alona ba Congolais botika ba fier ta baninga ba olona ba quinoise botika fier tala baninga tala baninga penza ndunda bio pena ba buka lelo lamba lelo liaka lelo meto pa biso to abutu
donc eza na sokola yango na kati yango na tokisi yango na tia yango na ziploc na kotia yango na congélateur mukolo na oza na posa ka olamba ndunda na bimisi mwa chasse na ngana mambisa okaka na ngana beti on mai en tout cas Canada balonaka na fongoli munoko na okamo ngabi bino makambo sa makambo frikiti oh non nesa bino ba aubergine solo baloni na ba solo baloni ko ngabi bowe ngai nde zate pondu pe yate matembele pe yate ndunda kaka ndunda na ndundo ya bilolo na ndunda bilolo siko ndunda ya fruit ya Halloween wana bango siko makasa nango baliaka ngo ngabi te nga obisu nga na yebi ote nga liaka te ngaka ndunda mama ngo akoti na bilanga bukeli nga ndunda abukeli nga ndundo bomone ebele nzamba pambola mama penza so nakende kosomba ngo na ninyo na boutique africaine mais ata ba dessin kenga te po boule ya ndunda eza soki $6 soki $7 plus taxe nzamba pambola mama openje salinga bien moko esalinga bien nzamba pambola epenza na faut pas penga pe no kezwa moi hectare été prochain tout façon mon a passé encore ngana yoka na soni te na ke oyiba na yibi mutu na otuna batuna kaka na faut pas penga pe été prochain pe na kezwa moi hectare na mama moko na loni bandunda na nga na loni noni bandunda na nga ko bandeko bolona chose na mo espace surtout bato bazaka ba premier niveau ba deuxième niveau wana mo balcon na ndeko lona yaya balona kaka oh Jesus lo bana ma gerda na chiki bino na samsa na nga bandeko bon appétit bon appétit ndunda bon to na ko chao na ngolo penja na bwaki ngolo na kati na bwaki mbuma pilipili na fufua pete semula pete na mena masanga te na ji ya pio na vandi sko na se ndunda okokwa ngate ndunda yozela no na fatigue naza fatigue na pongi me na ko chika ngombo ete fona kata ngo na sokoli yango na tokisi yango na tiango na ziploc na ko tiango na congélateur bon temps na ko récupérer na ndo récupérer ngo moko oye comme nga atati verte bon ndo na ndo lion micornio so non c'est beaucoup ezebele et comme nga atati verte et comme atati vert ponge lambeli ndunda na nga na linga pilipili na finyon sko pilipili na zo swanga na yoka bien wansi ko to no chongo pilipili bana moye bali yango ya te na oboma na okanga mokoti papa pe azate te papa azali na onda yete po bino mozala bombo komi o papa azate nga papa za penda ya mobimba ekuba aye na nte aoya inshallah ndunda biteku bango siko babenga ngo ni lenga ngana ngoni nga bien ndunda opona okamwa na liaka kaka oyo na sombi na boutique africaine de abatoki sande pe basela ki ngo to yebi te batie na ba chasser boutique africaine ba oteka mais ya fresh penja boye makasa boye na okamwa nga ndunda siko bango babenga ngo lenga nga siko nazolo bandunda bazo comprendre te ndunda nde nini bandeko bango baswahili babenga ndunda oyo babenga ngo lenga ndeti biso to benga ndunda biteku bango babenga ngo lenga siko nga nazolo bandunda ndunda nazo kamo na mona batu baolona baloni ko na Canada no kamsinga nazo kamo nga bien ndunda kitoko ndunda siko mama mswaza ke na bi ndunda nde nini abo mswana bi lenga ngabi bongo bino su lenga esuni te biso na swahili to benga ngo lenga ngabi abo biso na Kishasa to benga ngo ndunda bien solo bindunda te okoloba biteku nzamba pambola mama njambe ndunda nde na kolia yo oye koma ngati verte po mondeni nga lambela ngo na tia pilipili bana ba olia ngo te bana ba kolia te pilipili
Ponga ndunda na ngana linga ngote o boma ndunda bomeni yango njoto okalinga sauce te nga linga ya mai ya mai ka mai uchimwa luto mafuta mbila mwa tomate ya mbuma mwa litungulu mbisi ya koka osko ezotala ngai na fini pilipili. Oh Seigneur Jesus loba magelda Jesus en tout cas na chiki bino na samsana nga na bongisa ndunda na nzamba pambola mama yo penza nzamba pambola yo mama bapambola na sombi te bakabelinga nde bomona ndundo na sombi nanga te bakabelinga mama na ngo na sambi to sambela église monjoka nda yepe na kacha bato baloni na jardin wana yepa lonaki nazoleka nazokamwa abi yaka kozwa yaka c'est Mariam ngala c'est Mariam bosaka na te na c'est Mariam makasi c'est Mariam ça va comment va les enfants c'est Mariam ça va viens prendre viens il y a beaucoup de lenga il y a beaucoup de lenga faut venir prendre nga kuna kanisa ko pesa nga ka mukie o na mona comme tazobuka au bassin kobota bassin au plein za pambola mamo penza na chiki bino bandi kuna ngeka na kisabino ndunda na kisabino ndunda fresh ya bio o ndunda ya moto moko ndunda moto moko ndundoyo o balwa penza buka lelo lamba lelo ndunda moto moko Seigneur na chiki bino bisous bye.